na tout aka bordi na kende. Na kende. Yo de la sikite yo penza. De bouté a primi se kota pe bimi. Eza na mwana oyo atikala ki na iye na maboko. Donc alinga ki ye mingi. Biso oza ki na mama moindo. Tu wende ko mwana. Alina hôpital mama moindo a kende ko bote la ye. Na ba, ba foto ya zem ya mama moindo. Yo zaya tata bino kamita okufa. Oso kufa. Mama bino kata okufa. Maman a bino pe kata okufa. Merci, merci, merci. Nenga na oseko ya na la tina se na okata bila. Non, ba senga ka liwa ya mutute. Mana senge liye. Yo suka ka pa mama moindo. Mais moi, moi soa na deborda ki kolobake. Papa ye joka akoma obina na babar baka belage masanga. Yo ka nga pe na pesa yo nanu. Na peso matia. Po na tike lo tan. Na o tike lo tan. Dodo sa la analyse. Oui, na o tike lo sko tan yo solo la. Alobi, papa bidi bidi. Papa bidi bidi akoma soki nani. Donc, obiso to yebite. Papa nanga, mon papa. Ah non, général, il n'a qu'une chasse. Non, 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 trafic d'influence. Non, na tout aka bordi na kende na kende yo de la sikite yo penza de bouté a primi se kota pe bimi yo suka ka pa mama moindo. Mais moi moi soa na deborda ki kolobake papa ye joka akoma obina na babar baka belage masanga yo ka nga pe na pesa yo nanu na peso matia po na tike lo tan na otike lo tan dodo sa la analyse oui na otike lo sko tan yo solo la alobi papa bidi bidi. Papa bidi bidi akoma soki nani donc obiso to yebite. Cause la tête bidi bidi les capes sont réponses. Posa posa osa osa vie. Cause la tête papa papa joka les cas pas le bas répondre yo. Linda la les cas répondre. En tout cas bon y a te nga kaka yo bundane nanga. Nengo sangana ki na tata na yo famille yo se balake la kuyo mabe. Nengo bota moi na wana la ki sabi soit. Aza mongolit. C'est vrai. Aza mongol bano bakoka na wana mongol. Non, la question de biso pe n'angola toi mi tout état là. Parce que y a biso d'ara ya ordre. Bato yo do finga wana ke papa bidi bidi a bina na da kata barbare yo monaki yo mto ke na sombele bière. Mbote. Bonsoir à tous. Bon anoiti bande connaisseur ya Gemidor, hein, bande connaisseur ya Gemidor bisika bozali, bo benginga partout na lokela bino mwana mwasi wana carte pilar, yo na otiko lukaye parce que bana Angola baza ya kotelema bana Angola batomboki
cracher na mémoire ya ya maman na biso moindo eza lokola mutu moko boye alinga sakana na bana ya Angola alors bana ya Angola ba baki to repona mutu moko oyo peut-être ako yeba histoire to ako yeba idéologie très bien yango to bengaki ndeko na biso carte pilar mopanzi sango pe artiste comédien mbote carte pilar mbote afande ya yambo webike na Hollanda kuyo hein, na landio vraiment batu bazo tout nanga ba osenga nga numéro na yo mais na boya ko pesa peut-être aux femmes mariées bon je ne sais pas non jusque là carte plat non marié tu hein non non célibataire on a pesa nga numéro et mais pas batu se péter aya et pas batu se péter en tout cas mbote na ba Gemidor nyo surtout ba Gemidor ah OK mbote na ba Gemidor nyo surtout papa de Zinga mbote aussi à toi merci na batu nyo surtout oyo baslinga carte pilar surtout ba bengi parce que nazali pena message ningo tindela nga a batu nyo surtout ba commenter sur live wana to salaki pona imbécile. S'il vous plaît. Yeah, ceux qui na bengi yo parce que batu ba senga yo vraiment que so landi même ba commentaire batu ba lobby batu ba détailler batu ba féliciter yo. Merci. Alors, il paraît que oloba ki mingi te ozana ebele ya koloba. Yango bande ko tout bazan po sa ba yo kayo. Vraiment mingi ya lobe zali. Ah, premièrement de nando loba kaka na pesa ki ye qui encore le nom tendresse dibingi pour kombono na na pour na son na trop déjà oza femme oyo oyo ki si baluba soni oza moi so fingi si baluba na monde entier o amuto fingi si baluba na ebi sa ki o tendresse nga na na ba ma solo na yo ba vin na mo bimbeza maboro na nga pour ne pas que bien eu à vous répondre nga il faut bongisa na peau on a problème à peau tu sais hein on a problème à peau on a problème à perruque on a problème à facial tanga na na beauté naturelle hein na tena boro pesa nga muto na garder na pas até papier mouchoir na avoir expérience pour na pesa ka travail moko travaille non plus ils auront moins qu'au tendresse mais il paraît qu'il y a lobby yo y a billet et fille on a y a billet asan est manfou à lobby ouais mais c'est normal tant on a na aucun des classiers ça qui nous mène à Brazzaville c'est vrai tant on a y peut-être na ça na zo qui est dans la université y a zo botana tata à Bango tant on a avant ma colo s'il vous plaît à botana papa na Bango y a y a na y a bi ça qui on a lobby bien avant qu'on a tout na tout pour la qu'on a tout les bordures. La fait qu'on a telle mi carte puis là la telle mi na bien préparé tendresse na yo na bien préparé. Fier le ko kilo mon aurait tenga mal au roi mutabela AVC. Maintenant belle no AVC au radan na forme AVC. Donc yo AVC da dan nzela po na yo. On comprend. Ndengo botana tata binu. Ngana na ta botana tata bisoti. Moyindo ba na ta botana tata bango ti ngo monike moyindo botana ki na mo bang. On confirme qu'avant moi la moindre. On a confirmé dans les choses vraies. Il y a complètement qu'avant il y a des matières. Aïe banaki l'histoire non moi n'en a pété. Aïe banité tendresse aïe tendresse aïe banité. Il y a besoin de filmer ni nuit tendresse et salama. Filmer ni nuit tendresse et sala oh et salama monde. C'est fané t'as abîmé la ouapi. Il paraît qu'Azaï est artiste comédien. Nde simbate yango ayaki ne na monde. Yaya amekaka ko bima na comédie. Lokola za fia loko kilo. Lokola za na yebula. Ba comment je peux dire ba producteur oyo ya banzelanze la ba po major bisadi di ba benga ikuna ba filme na ba ngoti. Ba mona ke a pesarate. Potando za pesarate na ba filme. Tenez ça pesarate. Aze loroté. On comprend. Amekaka koya na mo monde ya comédie et simbela été. Boza fia loko kilo. Parce que na biso ba luba mwana mwasi ya botina tata na yo oza na malédiction. Mwana obotana tata na yo wana fa oluka no solution. Oza charge responsabilité à mwana wana. Tana sa muluba. To mona majorité basi o ba le kana TV. Oyo kaka babima na ba papa na bango mutu ba osa pe ba désordre. Oh, qu'est-ce que pour moi na jara ngondenge zaleli.
Parce que mutu azu déjà comme on a dignité moi même na Bible moi non moi na ki bolumba tata na yé azaki maudit tu vois alors il maudit donc tendance attend la na une malédiction na yé tendresse attend la na bo tutu na yé parce que papa tendresse a mutu a témoin de Jéhovah tendance na kosi il a répondu ngai na pèse au travail moi rejoins kaka papier mouchoir pangu salanga longi no boye tsango na TV ngape na vika papier mouchoir na ya pembe s'il vous plaît na pangu sipeka longi na nga boye to tsango boye biso mbali pourtant yo zo rapenda 14 couches ya faux de teint ya nuovi ozino bazo petiki ozini do yo tango zo ra nuovi to wana o petiki na longi po longi bi makilo kingo obosa na gati yo mona to ko lata lamba pembete na ba niveau lata wa ta wana elama pembo lata te elama pembo lata te tendresse nga na lo ba no met fois na soko nga si na tele mi carte plan na za bien ya côté le mana tele mi si mando ki contre yo soko za moi si o ko ka o za lo ko le tonda lo wanga mais toke na mo malembe na monde de okomi likolo koyoka koyoka tendresse alobi mama moindo soki azana banduta banini mais natali film moko ya mama moindo to tourna alati pena kilos na sentir pena ke mère ko kende ka film ke musika point to mama moindo olela yo mona lipenda mama moindo te yaya c'est ça. Ah, il y a un moi c'est mon maman comment na Moindo aleli mo anena kilots na mon comment na yen nani comment maman Moindo nani Moindo parce que olukandu to ke nango api ata choko te hydrogno ne yebiete avant le quoi attendre parce que tendre fi jour ba kanga magasin hydrogno na yebite tendre sa souka api na yebite soko souka api po hier za tout fait hydrogno. Tano za daga pembe te mote ki pichu oto benga mo botumbi benga pichu benga onde na lingala batige kamundele tandresi abande kote katige tais andote katige botige peza mabete me abande kote kango elo onini abande ko sala abande se loti te ko sala il paraît que ba pichu abande ko sala ngo a ozwa nini. Je l'ai expliqué que nous sommes tous les gens qui ont été en train de se faire. Parce que la matière est trop. Je suis en train de me répondre. Je suis en train de me répondre. Mais je suis en train de me répondre. Niveau de la tendresse, je suis en train de me tendresse, je suis en vérité. Pour nous, tando de la TV. Tango yo na peki so eloko zo kaleso ote na kata pichu. Otumba ba pichu. Pichu si vous voulez bosser nganga e kamundele hein. Yo do sala kamundele. Kamundele na kata cantine ota ka kaleson. Na kata cantine wala sala ka kota ka na kamundele ba Brazzaville ki mapwani. Elo ni bakangela na Brazzaville ki melara. Il paraît que gende libala. Libala alinga bo misela biso artiste c'est biso papa c'est. C'est vrai. Nicolas Kindumba n'a pas à carbone à AVC. Nicolas Moussa Kindumba Moussa le colo kilo Moussa malchance. Hein? Bolimbi sangai azela yaze la stickité. Azela stickité botika na tout à carbone na kende. Na kende. Yo de la stickité yo penza. De bouteille primis et kota pebini. Non, le colo babilo ko wana te o za TV. Na débouter prémisse. Débouter prémisse et ko kota pe e vandi e bimi. Et tiki dégaté. Poza de amuta bom. Siko yo. Ti ozwa ton. Ya ko ego le kana écran. Ya fina mama Moindo. De un ebi fe ki yo yoza mu kola mama Moindo mu sika tendresse. Kola mama Moindo. Amu kola mama Moindo. Azamu kola mama Moindo ya yabola ndabiso bataminene nete. On a pindi na bona kuna langa na 16 ans. OK. Biso bataminene bien abiso muko bikolo. Mama Moindo aza fie chance. Batu nga benga mama Moindo, mama Moindo pourquoi? Mama Moindo abima atikala osala film ya buzo bate. Leki la kisanga na TV film nini ya betizo mama Moindo sala. Ye adaki toujours côté a terre toujours masse. Aidika toujours masse. Peut-être na incarnaka étant que mama yango kombo tikala mama Moindo mais avant mama te avant mama ya tendresse te tendresse avant mukolo mama Moindo
Ok, carte pilar de la presse. Monsieur Salaki Batou, Balandi, en offre maïbele. Oloba qui est l'homme au bout et que artiste et comédien, peut avoir un katsa makambouana. Pour n'aïe bisayo, le lona zuba appel y a artiste et comédien. Et ça, t'as un artiste et mokote à Anasimaya. Yoka yoka nan nous, s'il vous plaît. Donc, basiliki, basiliki te, mais basi message n'aïe bisayo. Et loko, oh, yo, moi, soit na sali, basi pe na ngote. Bon, na otanga ba combo ya bateau, ba bengagite, pour ça la biente. Merci. Basiliki makasi, aza parmi ba fi, oh, yo, ba yeko kabo la bateau na monde air. Donc, asala moussa na yeko finga, ko sa tout. Merci. Merci, Afande. Oui. Son abe ba comédie, pour ça vrai. Ba comédie, ba, yebisanga bana maman mouindo a koufeli mouane, comédie ni nous a posté liwa mouana maman mouindo. Non, bah c'est belé. Nani oyo a posté a tena page na ye. Mm-hmm. Ah, to le baba tbana ngola te. To baba ko tous les comédiens bana Congo. Nani oyo a tena page na ye. O comprendre. Total le baba kabo ye mo ka tendresse. Alo bi nini. Bon, on met en total l'émission ko nga ko ta rafana fanatique mutute. Tant total l'émission landa malobezo mais pas mutu. Alo bi bien. To vanda ki na réunion ya ba comédien. Tu vas dire que la réunion avec ce artiste, il fallait que tu vas contribuer. Est-ce qu'on a informé Ozela? On a informé que ça. Non. Attendez, s'il vous plaît. Non, question. S'il vous plaît. Est-ce que Est-ce que Zela non nous? Ceux qui ont dit Marambo moi sont à l'lobby, c'est que Marambo à l'lobby pour la maman Moïse de Zela solo. Réunion yoka. Ils ont la réunion Moroté non au Salami. Ils ont non, ils ont un problème Yamutu. Il paraît. Mais ils ont la réunion, mon côté, Bartis et Bavandaki. Coco, c'est Bartis, c'est qu'on cite Bartis et Namakamo. Oyo, Yoka, Yoka. Ils ont circulé le monde entier. Oh, ils ont circulé le monde entier. Alors, bien, tu as fait tout caillé. Pourquoi tu as fait un congo la mbongo pour la maman Moïno? Les archives. Toyako, Yoka. Merci, ce qui est archivaux, mesdames et messieurs. Mangana, on va le camarade. Bartis et Baokangi Sambongo na bango. Baokang Sambongo na bango. Oui, Bartis et Baokang Sambongo na bango. Yeah, be banana Bartis et on a nyoso la. Oh, ils ont un. Yamo la lobby. Non, lo, mettons non loba. Carte pilar a loba vérité. Na fingi moutouti. Non loba ka vertu et sa vrai. Na machara mou nangate. Oh, monike. Marambo carte pilar a loba. Et sa bon carte pilar. Douze ans mouke na mouni oke déjà l'écolo makasi. Hein? Yoka, yoka, oke l'écolo makasi. Na kata émission na tout lundi yamo très bien. Yo sukaka pa mama moindo mais moi so na déborda ki kolobake papa ye joka akoma obina na babar bakabelage masanga yo kanga pe na pesa yo nanu na peso mate pona tike lo temps na otike lo temps todo sala analyse oui na otike lo sko temps yo solo la alobi papa bidi papa bidi akoma soki nani donc obiso to yebite alobi kulutu na biso nani lindalala a commencé au sala ni donc ba maramo boye oyo ye moko comprendre te or que ye a travaillé déjà groupe moko na papa Ejoka a travaillé groupe moko na Lindalala donc nandimagite ke a robimisa ba insalité ya bongo alors natikele au micro yango na lobby boye ngai omene nga lobeli papa bidi alobeli papa Ejoka alobeli mama Moindo alobeli mama Top alobeli bon nga na tena mama Top entre parenthèses nga na lo banende nga ngola c'est un problème na mama Top na lo mama Top na na problème na ite oui na bina tena boy parce que na lo nga na lo bela pona bato ngola carte pilaire thème ka pona ba comédie ba na ba ngola carte pilaire yo peso réponse ka pona ba comédie ba na ka ngola ko c'est la tebi di bia le ka peso réponse posa posa ozo vie cause la tête papa papa Joka le ka Paulo ba répondre yo Lindalala le ka répondre en tout cas boyate ngakaka yo bundane nanga bundane nanga charge mboka bundane nanga buna pende na carte pilar ngane na répondre pour na bato na nyo sotu to kuna na mwana biso na nenga kimia et par après ngana yo en tout cas, ça répond à ce qu'on a fait pour foutre le billet après l'enterrement. Il y a le bico qui t'a soukis. Il y a un nez. Il y a comme un loup foutre. Pour moi, il y a un nez. Papa, nanga, mon papa. Ah non, général, il y a qui chasse. Non, trafic d'influence. Non, trafic d'influence. C'est la vérité. Pour moi, il y a le bico qui a raillé. Le quoi, il y a un leader qui a un G. Ataka li dede nan jet. Po ba kangete. Ataka chez méchant wana ba soir on a li peka, ta ba soir on a chez méchant nan azalate. On ma chez méchant no tanango a. Ngala azalate.
ma père la ngo na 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 chez méchante yango na chez ani méchante comprendre lingole est-ce que vous avez compris que na ba ni chez méchante la na ma peka donc azamona ya ba ya mona série eh ya mona série yeah. Parce que le quoi manquer bateau et peu baza ba série na yé na ba baza mikolo na ba ba leki si go nga kande na suki sa yé nga kande na okene kande na okene boy liboma oyo belaki ok liboma oyo belaki bona ba kiso yo ke no simba na Brazzaville liboma oyo belaki ndengo sangana ki na tata na yo famille nyoso balakela ki yo mabe ndengo bota mwana wana lakisa biso eti aza mongolit c'est vrai aza mongol bana ba kokana wana mongol bolimbi sangana fingi ba mongol te mais aza na mwana mongol tendresse bimi se la biso ko mwana yo bota na tata abino so aza bien abota mongol mwana bota tata bonga za na mongol bana ba kokana wana tendresse c'est que ibinga ibindi mabing maninyo ya mwana ka kombo wana na oyo ka niveau kanda mo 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 soyo na na ba bilo mo funa bimi so ce qu'on a maîtrisé ka pona boina choqué ma mo indo za olela ba tu ba mona ka carte pilaka olo ba pona olo bande na kanda na yo moni olo ko mo mo sa ten au niveau mo sa zo se confirme na mela ka diamba ya nga mela diamba te Nal mela radio matina mela pe drogite ngana oyo fingo ka bo di série ni masanga. Na fingo ka ya série bo ya ni masanga ya ni cigarette ya ni diamba ya boye. Na la kisoge biso pe na ngola to ami tout etala. Soko ya biso za ya ordre. Bato yo zo finga wana ke papa bidibidi abina na kata barbar oyo mona ki yom to ke na sombele bière. Yom to mo fili maka mona ke na kata bar abina. Wana preve. Ah, non, tu as un melaté. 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 Yaya, Angola to na mboka oluka. Oui. Angola to na mboka oluka. Ko sa ba ventir te. So ga ibe boma are bo ba na poto. Ba peli sa ar. Ba ba na poto peli sa ar. Tang ba bengi ke poto za simetia ba mi ba musicien na ba artiste, c'est ça normal. Mais na Angola ne fils ka mona na internet, papa bidi bidi sur ki la ka mona na internet, a mona papa joka sur ki la ka, a mona ya monte ke matanga mama moyi ne vi six. Yo mama no akufa ki, tala yo za tata bino comme comme tok, tala no auto kufa, mama bino kata okufa. Mama bino pe kata okufa. Merci, merci, merci. Nanga na seko ya na la ti na se na kata bila mama. Non, ba senga ka liwa ya mutute, mais mama senga liye. Yo mama bino okufa kala mingi te. Biso tout internet to royela yo internet mo bi me royela yo mama na bino kala ta okufa po mama na na ba blessure obota na tata na yo mwana benga ge nani ke mwana benga yo makoko ti makoko okay mana mama makoko donc bo comprendre émotion et siko to zali en tout cas art oeleki art oeleki art oeleki moko oza vino vino comme un danger yo vino yo comme un danger yo il faut la que ça va prévu tangible o yo lobe oza na ba voice ya que moi na na za mama moindo te oza na ba voice le cola oza ki na posa mo bala mama moindo lala yo lala o tapesa occasion wana te boko ma ba manana mama moindo ya ngozi courage ya ba bilobela na mama la mama moindo ko ngomo sa qualité le quoi yote que son homme repose en paix outi d'autre comme toi kufeli la ba avril ah kalaminta outi okufa le 20 avril outi de outi kabiso mobala mama moindo akolinga mwasi ba qualité do taka biloka bana taka bana bimisi so yo imbécile nduma ni merci beaucoup c'est confirmé ba tout bazana ba inquiétude mwana oyo akufi aza mwana ya mama moindo mama moindo ezana mwana oyo atikala ki na iye na maboko donc alinga ki ye mingi biso ozaki na mama moindo tuende ko mona na hôpital mama moindo akene ko botela ye na ba ba photo ya zem ya mama moindo na ya kilo nyoso tout ezali donc ko memela biso ba biloko wana tout ya tout ba preve ça mais to moni ba tuna libanda ya mboka en tout cas baza
contenté na arts oyo ezoleka na ebite soko luka ba vie muto akufeli ezo senga ka to soutenir yi hein to yebise makambu ya bien to yebise boye après soki eza na ba ranking moko na kati to yeba ndeni to bongisa yango mais koleka ko koloba ba n'importe quoi ba bêtise eza na tina te en plus musala bo sala fo boye ba ke boza ko edike mas merci boye musala oyo eza na tina te Oseya ratali wali ko na o. To yamba yo li supo na osulu la lelo. Yo. Bo comprendre. Na mama moyindo yo po kufa okufa na famille na o. Nga na yo se kope na no. D'accord, d'accord. Mama deuxième akanda. Merci beaucoup. So ba mnota toto. Bo comprendre que lelo tozaki na dernière réunion na biso po na confirmer batu programme ya matanga tokola la vendredi kokunda ezali samedi en tout cas bisika nyoso ezali eza isika ya kobunga te soko komi awa na kimbangu juste na re oye na banku bay okoti mukie numero na biso eza wana na Gemidor TV bo benga biso toko gide bino bisika o matanga eza place ya kobunga te donc c'est ça quoi na profite ko pesa bambote na ngai epai ya cameraman na ngai Patrick Mulumba, Mulumba ya ba Patrick na pesi bambote na pesi bato nyoso balingaka biso bato nyoso bazo benga na téléphone pour nakoye ba information matanga en tout cas na sengi kaka assistance na bino epai ya mama na biso mama za na posa ya soutien na bino hein soutien na bino et osala ye bien parce que ko bungisa mwana na mboka mopaya nde to lobaka eza pasi bo soutenir ye na nyoso bo soutenir ye na nyoso numéro na biso eza wana bo benga o nyoso bo osala ba on est sur le bateau au commissaire là et message merci beaucoup à la prochaine fois tu peux suivre nos bambote bozala wana Bolanda intégralité à matanga et bandeliti na suka na Gemidor TV ciao bye. L'initiateur c'était Yondinga Akanga Masolo, Gemidor, la chaîne par excellence.